Baindo, totelema, esengo pesa kwa mbeso solo banda ko na bino. Et pa wana bozo mi penze belé ya kolanda émission éveil ya conscience, émission ekelema na objectif moko ko lakisa moto moindo. Auta wapi, akomi wapi, paye azali ko kende wapi nde mokolo na mokolo zo sala ba effort. Ya ko kende ko kundula ka bandeko oyo bazala makanisi ya malamu na tine ko telemisa makanisi ya baindo. Na mokolo mwalelo to kosola si actualité oyo za na kati ya mokili mobimba to pe mboka Congo to bi actualité za wana par rapport ya virus oyo ya coronavirus oyo lelo e frappé presque mokili mobimba. To kosola pe lisusu rencontre ya président de la République Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na ancien président de la République Joseph Kabila Kabange. Masono so ko s'appelle sur ko landela bande ko na biso ya IDPS et pas wana vraiment mikolo mi balé uti ko leka des autres qui pensa ya makasi les actualité phare ya mokolo mwalelo ya ngona to ko solola na moko e benfité na sona mokolo mwalelo na kombo ende ko ndombele botale mbote na biso mbote ndeko na ngai tambi mbote pe na bande ko yonso ba du bongo libako ya kolanda biso mokolo mwalelo ndeko ndombele botale oza informé ko landela mopanzi sango za plus mingi informé. Lelo coronavirus na kati ya Congo sort ya RDC to sort ba congolais et kozala ndenge ni tongo tozomona ke ba pays au kutu médecine vande makasi bazoko ko maîtriser yango te par rapport ya biso RDC au kutu nyonso na kutu zana na bandeli to maîtriser ta eloko moko te lelo tozo registre déjà deuxième cas déjà oyo eza na kati ya mboka na biso Congo et puis wana tozomona déjà fédération congolaise FECOFA et lancé déjà que à partir il y a lundi déjà championnat lina foot ke katana batebele tolo bela no mboka na biso Congo sort ya RDC kozala ndenge nini pona virus wana ya corona malobe pa ina blonde kotombe ndeko tambi ngai natalaka makambo ndenge moko te na bato yonso tango épidémie yango ebandaki coronavirus yango na Chine nano nga nazalaki kotala baspect belé oyo dommage que nazalaki komona bateur politique na biso bomo mesano ndenge baka ba inconscient bango bakei na ba débat kaka inutile surtout lokola kuna ezalaki coronavirus awo ezalaki bazali kosala ba nini ya ba mandataire partage ya gâteau nani akokanisa nga nakanisaki na baspect belé bino bolobi coronavirus awa na République démocratique ya Congo seulement mais nga nakanisi na bamboka yonso ya baindo Afrique. Chine médecine avancée, technologie avancée, ba misalelaka bakisi ba misalelaka ba matériel yonso tala ravage salami et salimi na Chine. Mais toyei na RDC awa na ebita pare kwanga soko to saka zo loko monzuzu soko corona wane koti ndenge balobi ekoti po nalingi te na affirmer yango na media wa. Oh mais ministre déjà affirmé qui déjà ekoti to enregistre déjà deuxième cas avant-hier déjà qui deuxième cas moko ndeko na bandal basalaka pe commerce na Ebola basalaka pe commerce na Ebola kobosa na te ministre Oli Ilunga azalaki soko interpellé pona makambo ya Ebola et comme rappel pour moindo loko aze sardine motu et tikala soko sika balambela yango na linzanza oyo eze ko sala pasi ya bato ebele eturuku ya bato ba profita kanango oyo abeni kaba monaki na beni balobi l'examen yaki na Union européenne oyo ba monaki awa ebandi na tâtonnement il est français il est belge azenani balobi bakangaki na bandala azaki komela na bato du coup ba moni ba policier batindi ba policier ba yeko joyer mais que tozalaka bato bango ba détectaki moto yango azena corona ndenge nini po asalaki fièvre akosoli fièvre nyonso accompagné na kosu nde corona. Est-ce que tu as un matériel approprié pour détecter le coronavirus? Te. To yebiawa. Soko kei na babiloko na biso ya lakawa, masolo kaka bo solo li na médecin. Asale le prescription médicale. Mais le quoi ko peso ngombala mo te pouvoir lier au misolo, a recommander l'examen. Mais mo sa comprendre moto nga bialuka, libu mo pasi boto fifa kana basolo. C'est que c'est amibi. Nenga lobi nga boye, c'est que c'est a komelio na makanisi na masolo bo beta. Ah on a Congo. Mais na lobi to solo kwa bakolo.
moto yango bakangi na hotel bansoklaki hotel alaki bake kokangi na bandele esika azalaki komela nani adetecte balekaki na appareil yango ezali kodetecte coronavirus na nzela mpo te ntango mosusu mpe minus azalaki trop vite ya koconfirme yango mais basouete yango te jusque là tolobi basouete yango te mpo makambo ya mike awa bakokaka kozwila yango basolution te so de mouton bakoki kozwa solution te mbula mobimba bongo coronavirus ezoko ekoti ndeko tambi eloko eza en cours ndeko ndombele biloko nyonso ozokotisa batelespectateur toyebi ke eza domaine ya construction ekosalama mbala moko te na baton boye balasaki babiloko tozomona yango misala ezoza koavance ozotambola te na ville province ya Kinshasa ndeko ndombele ntango ozolobaki biloko wana lokola baso de moto te ezokoavance apesa information soki oza na 24 okomona 24 déjà ndenge ezoavance ya batetela mpe kuna okomona ngo ndenge ezokoavance déjà une année baso de mouton etelemisi mboka c'est que coronavirus soko ekoti awa 5 ans ya mandat Félix Tshisekedi okenda basepela nango te baoyo baluki soko bakoluka basala misolo mais bakanisa bagarde-fou omoni kaka ndenge ebeti na Chine na madesho na ai na bamatungulu na bapoiron oyo ekoma kolesa mboka oyo eutaka Chine loso oyo nyonso tokosilisa kotanga te mafuta kopakola bilamba ya kolata eutaka Chine or Chine économie ezali touché soko bafrontière na efungwami te lobi ya mboka oyo ekozala nini te omoni ntango tozali koloba ata ntango tosimbi makambo ya so de mouton ezali te mpo tozali banguna ya mboka mais mpo tolukaka koéveille conscience ya bato Chine ye moko lelo azali frappé économie na ye ezali touché ye moto akoma kosunga ye moto akoma kolesa mpa na ye moko akangaki baactivité ya basociété presque yonso akozwa ntango abandela asala nanu autofinancement aremonte ye moko nsima bima libanda bongo biso tolukaka dépendance Europe yango wana ezali touché Italie koloba te mboka ya Bible mboka ya Nzambe tokokoma esika na ndeko ndombele zila nalingi nakenda na koshite biso awa tomesana moke badirigant bakendaki koluka misolo na Europe moke bakendaki koluka na États-Unis sika oyo ebandi kofrappe États-Unis maladi wana deke ezali kofrappe ezali kotouche économie awa bazali kose prépare nani te ezali facile koloba ebola oyo ezali facile ya éradiquer tala ntango ezwi misolo boni et jusque là nano balobi te mpo esengaki 49 jours nano après mpo baloba mpenza ke tosilisi dernier cas ya ebola esili na mboka na biso nano tokomaki kuna te une semaine apamba nsima ya kosilisa soit disant ebola corona balobi badetecte yango tokosenga na bakonzi ya mboka makambo ya ntina oyo esengaka bafanda batala mpo ya bolamu ya peuple yango balongwa na eno na distraction c'est vrai bakokabola bamandataire na bango ndenge bakoro yali mais ya ntina nano ya kolanda eze makambo zatina ya kolanda ezali makambo wana batelespectateur evikela bandako na ngongo mpenza bozana esengo kolandela mituna ezali kotuna na mpe biyano ndeko ndombele botale ali kopesa kasi bino bozozwa chance kolanda biso banimero yango eza affiché bo réagir na banimero wana oyo bozwali bakola na nzela FM ozali 89.0 kobenga na plus 243 82 319 22 25 ndeko ndombele botale président Tshilombo na président Kabila nayebi te soki bakomi komemela biso système ba musicien lelo na ngambu président Tshilombo bazolancer appel ke kuna bakonange bata FCCP kuna balancer pas appel ke kuna ba hyperkit ezali mais c'est bitement tout mona les deux leaders président Kabila s'est déplacé na Kingakata ke tina nsele et pas ndeko na président Tshilombo bafandi wana basololi to lobanini bazosala eloko oyo bato bazana bango esika moko bazo comprendre bango te to ndenge nini mpo okomona visuel mokonzi ya mboka na bato bazana cache eza ndenge moko te visuel président Kabila na bandeko ya FCC eza ndenge moko te bazotikaka bato na kidi bato na soni ndenge nini ndeko ndombele bakofingana bofingani okomona bo bayeba kutani bofingani bayeba kutani eza mpenza nini mais oyo président Kabila na président Tshilombo zolakisa biso mokolo na mokolo peuple congolais zo comprendre yango te ndenge nini bato na bango boyoka nezate mais bango ba leader bango mibale toujours solidarité wana ezali malobe pa ina bino
ndeko tambi je pas sipo na mboka na biso bakanisaka mayele ze français. La majorité des politiciens wana bakambaka biso ka po bayibi français. Basé na cerveau te. Oh. Ba professeur ba université ndeko ndombele. Omoni ba to so ba ke gouvernement ba technocrate ya ba technocrate yozo boya bango. Technocrate elakisini. Ah, ndeko ndombele azo na ba définition ba moral. Eza gouvernement ba tamayele. Soko tuninga motuna pesa kanga tamone na zeko tala yo. Tuna za bino ndeko ya nona na yo ba téléspectateurs bazolanda biso. Pas si pour défendre kaka makambo ba Melissa bino. C'est ça le mal. Na lobi ba politicien wana par français basé na ba survoter. Tozu na L ya cash, tozu na L ya FCC. Na les deux camps, quand nini kokeza la pour coalition wana panza. Il doit pas s'assez qu'on respirer, ce qu'on cache s'assez qu'on respirer par rapport à la coalition. FCC également s'assez qu'on respirer par rapport à la coalition. Au moni, Nalanda, moto à l'oba, beaucoup nager, cadre. Vice-président, il y a assemblée nationale. Responsable. Numéro 2, il y a assemblée la biso. Numéro 2. Na yebite, na douta qui a sali politique et kala. Justement pour bazalaka ba politicien sans ambition. Donc ba envia kaka ba bazeli boso. Ba oli bazeli boso bazeko la kisabango nini. So komi politicien mituke komi facile, banda ko komi facile, bashiku to kolobate okosangisa bango kwa mupiku ya tondolo. Et loko bango ba envia ka. Et la preuve on est sur komi na bokonzi yango ndako mituka mipikwa ya tondolo ya basi. Mais na cerveau na bango bazene lokote. Toloba wa toloba ombala bazene a tout intérêt à kolinga. Bato wana mibale ba vivre ensemble. Bato wana mibale. Omoni ndenge to mona kina bango lobi. Ngana na zonga kana maloba ya président Félix Tshisekedi na Allemagne. Alobaki na ko consulter mon prédécesseur ombalombala tango yonso na kozana posa na ye azen expertise azen expérience plus que ngai na kokende pai na yo mbalombala pona koluka kozwa mayele oyo ya zena ngonga na zena ngote asali 18 ans azena na mayele ebele koleka soka kende kilobi ngana lobi bravo maboko makasi ete ya sika bato ya FCC ete ya sika bato ya cash bazwa te loko bauti na mokili ya ba concert ya ba were ya ba jibe bakanisa te yango bakokumba pembeni ya bakonzi eze bomo il y a plus de 85 millions de Congolais. Omoni soko zena bokonzi ko s'enorgueillir na ngote. Histoire ya Congo Brazza est interpellée kabiso. Lisuba zaka na bokonzi. Lisuba zaka na bokonzi ba voter na voix ya ba urne. Meto yebi ndenge suka. Moto ba bengaka dictateur lobby eleki azonga lisuna bokonzi afanda tilelo. Moto simba ete. Ba yeba ko politique wana bazé ko salela lelo eze politique à l'opposition pembe. Et ça la kaye pasi tel lelo zo ba exilé politique te. Na 18 ans ya reine président Kabila. Bato akambongo bien sûr. Bato na eba sala akanaka ba la mère Mende, akanaka ba Boshabe, akanaka bato yonso akanaka siko batango bakimate. Bazé ko continuer ko vivre. Mundela zo c'est pas mes échecs pas Mundela. Les échecs est plus grave. Kabila bandiko comme référence ya Afrique. Bango balingaka te témoin vivant. Balingaka te référence vivant. Bango balingaka to na ba référence na se mabele na kunda. Toze référence ya Thomas Sankara akufa. Toze ko pesa toze na référence na biso Mbuta Lumumba akufa. Toze na référence na biso Kwame Nkrumah baboma. Te aussi longtemps coalition wane kozala, Mondela kozala mal à l'aise. Yango to interpeller pe na bandeko na bango bandeko ya cash. Na FCC. Na FCC. Mais to bandi na na cash. Po bango nde bazé ko tia mo moto. Dissolution du parlement et uteke pa na bango. Omoni
soko bozali na moto mayele mabe na quartier akoyiba bilamba na bino na singa mokolo ake koyiba epai ya bato alati bilamba wana bayebi bilamba ya tambi tata kwako ake kobeta mwa mosinzo na ye kote moko alati bilamba ya tata tambi mais lokola kozala molili bakoki barepere bilamba wala omoni omemi ngambo molalaki na ndako lokola bandeko wana ya politiki bazali na molimo ya kosala te mpo batrouve baexcuse fo batiaka kombo ya moto wana Kabila so de mouton soko marché te tolandaki bakoseli ministre ya finance aleki asali de menti na tope Congo nga napesa soko 70% ya misolo te toyoki te elekaki boye ekotaki boye basombelaki mo basakombe madesu te esika tokomi lelo nani akoki alobaki eza famille ya Kabila nde empêché baso de mouton te esika mbongo eyibameli emonani donc soki makambo marché bazokumisa président Tshilombo soki esika ezomarché te babwaki kote ya Kabila diviser pour mieux régner principe de base ya loposo pembe te baprésident wana oyo alongwa oyo atika bokonzi na oyo akoti bazali na tout intérêt ya kosololaka mongongo na se mpo babongisa bolamu ya bana mboka donc oyoka wana eza bolamu ya mboka oyoka na bato wana mibale mais tolobi soko bayokani te mundele ndeko tambi na bandeko balandi bazala prudent omoni lelo lamuka azo osala opposition opposition ya lamuka ezobima faible mpo ba vrai opposant FCC bayokani na cash soko ezalaki FCC bayokanaki te bakimaki nde ntango mosusu barécupéra bango lisusu mpo bamanjoli nzonzo bongai boka rébellion de force to opposition moko elingaki ezala terrible donc bajeni soki lelo FCC ndenge aperdaki élection cash basideside bayokanaki te bakimi epai bamindele donc mindele balingi bakomisa bango mpe lisusu baopposant bandeko baza na pouvoir oyo ezali mondele aprépara opposition ya kokombata kobundisa ye okazu okoti bazwi lisusu oyo obundisaki bake koforme ye pema mbula moko pema quelques mois zonga kenda kobundisa ye azwi yo bokonzi illégalement omoni soko ezalaki kaka FCC basala coalition te to président Kabila kima bolingaki boka moto na bayina ne oyo na makambo ba 15 millions ba 200 millions ba nini ya bandako préfabriqué oyo elingaki ezala moto mpo balingaki baarme lisusu opposition mais lokola FCC aza na poids asangana na cash lamuka azokokopesa donc président Kabila amonaki mosika mais c'est un visionnaire na osaka ton alobaka président Kabila aza malaise ya loposo pembe c'est-à-dire aussi le temps na bomoi à contourner loposo pembe et à zéro référence wana tokolobango au effort ndeko ndombele bamituna ebandi kokota mama Cécile Mukeda bino bino ntango amonaka baaméricain balobaka président mabesi ya président Kabila lui omeka ndoko expliquer baaméricain balinga balakisa biso nini balingaka Congo koleka président Kabila to ndenge nini c'est comme si baaméricain balakisaka mokili mobimba ke bango balingaka Congo mais président Kabila alingaka Congo te yango souye na bango ezali un jour divorce wane kwa kosalama mpo te président Kabila akoka kotika makambo nyonso mabe oyo bango baaméricain bazokoreproche mpo président Tshilombo a travaillé dans la paix pour koluka bolamu ya Congo alobi mekani koexpliquer est ce que baaméricain bakokolinga Congo koleka président Kabila to ndenge nini ndeko Ndombele wana bandeko basalaka politique nde zeba mituna bajari ya ba question esengi bango ba mituna te population zo soutenir eloko nyonso baaméricain bazoloba yango totuni bino tanki mopanzi sango baaméricain bakokolinga Congo koleka président Kabila toze koyanona ndeko tambi États-Unis baaméricain wana baboma bango nde baboma président ya Irak Saddam Hussein na prétexte ya zeko sala ba arme à destruction massive tango babomi ye ba pendre président ya mboka ya bato na gardaka encore maloba na ye tango pion wana irakien wana ba américain basalaki juge ye moko asambisa mokonzi na ye Saddam Hussein alobi na ye zoba oyo zali
nazwi tout ce temps na mabele ya désert na komisi yango mokili ya bato yokatelanga peine de mort mais ezalaki baaméricain derrière irakien wana ya juge bapendre président ya bato en direct bakendaka kofilme mwa baportion ya bisika balakisi na Irak bato mpe basepeli oyo bango bakendaki kofilme oyo bango bapreparaki mais depuis Saddam Hussein azala pandi Irak lelo azali kovivre nini mpe eza te na kati ya Irak baaméricain wana bazali na baprincipe mibale batambolaka nango na bomoi na bango sécurité ya état américain na intérêt na bango na intérêt ya baaméricain s'il faut bakule 12 millions de congolais ndenge tozali kokufa lelo mpo bango bazwa coltan bango bazwa uranium bango bazwa cobalt tokokufa se kokufa bapoliticien na biso yango na lobi bazali bapoliticien mpo balobaka bien français bazali na bacerveau te mpo histoire euti koleka na Côte d'Ivoire histoire euti koleka na Côte d'Ivoire na ntango ya Laurent Gbagbo na Alassane Ouattara ekokaki kointerpele bango barébellion oyo baaméricain bainstalla na bamboka yonso ekokaki kointerpele bango bakaboli Soudan mpo na baintere ya basoudanais Soudan ndenge alaki monene wana dérangeaki baaméricain na nini bazoyinela mpe président Kabila na nini justement motuna ya malamu pour lelo président Kabila aza mal aimé pas baaméricain donc baaméricain mposa na bokaka moto lobi mosika lelo kaka fo akende oyebi soki ozali na mwa yuma na yo moko omonelaka soki omoni akomokangama na moto moko akomi kokotisela ye mwa kiyanke moko boye soki otipa na ye amonelo su te tya ye mwa mvuna okosatake liboso okotika nano yuma na yo wana okosatake na moto azokoya kotya ye mwa ngeta président Kabila ntango aye na Congo bakomprenaki ke alingaki atransforme homme congolais arondre bango baconscient peuple congolais comprendre que toze pauvre po ezali na multinationaux moko baluka maintenir biso na pauvreté wana tokei na charge de l'impérialisme métier ya pauvreté ya Afrique ezali très bien organisé bomengo na biso tokojouir na yango te bango nde fo bapona cobalt uranium botekela bacoréen te botekela bairanien te po ekende epai na bango donc baaméricain baza na posa eloko bazoreproche batekela bandeko te mais bango nde fo bazwa mpo bademere bagrande puissance na monde et puis bango bakozwa te na prix bino bolingi bango na prix oyo bango bakotia bolongolili bango lisusu commission te yango tolobi politique yango nano bolongola yango nano na nkota wana peuple congolais azali kocomprendre te président Kabila abundi bango moko eloko oyebi eze pasi nazongaka na interview na bango ya suka na point de presse alobi regret na ngai ya makasi batunaki ye échec na yo ezeni na parcours na yo abi eze échec te mais regret na nga nakoki te kotransformer homme congolais falaki atransformer homme congolais to entreprendre makambo ndenge mosusu politicien monake naze politicien mpo ya kodefendre mabele mobimba na yango bomengo ya mabele na nga mpe peuple na ngai ndenge epai na bango baaméricain ze me epai na biso eze contraire kaka bato wana oyo lelo baza koyebisa président Félix Tshisekedi fo kabwana na Kabila bango nde bakoloba susu na Kabila yaka nano oyebi koze soda oyo remplacer wana ze civil oyebi ke soto armée oyo déloger facilement insécurité tikali en permanence donc basalaka na Congo Brazzaville eleki mais yango wana ndeko lisuba azwiki bokonzi baki ba armée susu sasu oyebi ba armaka sasu poni poka lisuba lobaki fona mona clair na pétrole ya mai na pétrole ya mabele na onshore na offshore na onshore ezali na production oyo bango baloba soko baloba na bino na onshore tosalaka production ya 18 000 barils le jour bo accepter yango bongo na offshore tosalaka 20 000 barils le jour bo accepter yango ndengo wana président habité fona yeba mais fona yeba production ya mabele na production ya mai onshore na offshore te elfa financer asimbi moto barme Denis Sassou. So population yebaka ne makambo ote ndeko ndombele. Mais tolobi lokola ba politique ezeko salema na nkota bato bazeko maîtriser te.
est-ce que bafandiseli lokuta te police ba besoin de soutenir la population pété si ça soit pas kolongole mais asalaki tango boni pour soucier la population okozwa soucier la population nini okuti cahier de charge mais faut luka ounir ba force yango bazali kobanga Félix Tshisekedi a force akozala pembeni ya président Kabila bakounir ba force pour président Kabila yebi bango soko babengi ye ya kozwa 2 millions ebisi 2 millions kosana yango tala nyongo wana ya FMI ezalaka motambo ba président nyonso o ba defa mbongo wana bakufa batika yango président Kabila bimisa nyongo po adefaki yango te afuta kutu nyongo ya Mobutu e bango soko defite mais c'est malade pour na bango po bako manier yo bien bako manipuler yo malamo soko zena makoki na bango ba décision mboka lokwa République démocratique ya Congo soko bako pesa biso 2 millions 3 millions ata 3 milliards po to sala na yango nini po to sala na yango nini ba téléspectateurs botinda ba mituna na numéro eza affiché wana numéro ya WhatsApp plus 243 82 319 22 25 ndiko ndomeli mituna ezo côté la biso wa eza mutuna e pasi po ndiko mwasi mutu atuni yango mama Karine alobi mois de la femme euti kozala awa journal de la femme euti koleka mais tozaka na kati ya mois de la femme alobi bango bazosenga revendication égalité zala entre mwasi na mobali mais subitement azomona banda dokotaki sanza mwango azomona kaka bandeko ya basi na kati ya ba komelisaka bango masanga pa bandeko mibali ba misusu kutu plus grave mokolongo kutu le wuti balalisi bango balibanda ti bale 10 bazosongisa bango bandako wabi de kondomele botele mekana nkolobelela nanu bandeko ba mama tango ekozomona yango bongo de kondomele osala bandeko ya basi ebele osapena mama tant ozomona ke homme tozosenga égalité kasi égalité ngo bazosukisa na kati ya hôtel égalité ngo bazosukisa ke balalisi libanda 2 jours 3 jours égalité bazosukisa ke bafandisi wana bamelisi ba masanga lango azomiye balisisi te égalité no komona mwasi moko mibali soki zomi babimina ye na mokolo moko bozo yambelela ngo ndenge nini ezande ko mama na biso Karine bo réagir na ba testo na ba appel na ba numéro les afficher ndeko ndombele botali ndeko tambi égalité wana yango boti ba lesbienne égalité wana bazé koluka parité moi ça ne pas ne yango boti ba lesbienne tokoma lokwa mibali ngam na mimona ka mobali nazwa pe moninga na ngam mwasi ngana komi mobali mais baboti sa pe bangote soko bali ba koma pe mibali ezepe na ba lesbienne babala nati bon bazé ko bota te poni tata mokelu akabola ki mobali atie supérieur mwasi inférieur bango baleki na mayel te biso to kalkaka makambo mais to kalkaka mal esika makambo yango ebandaka revendication yango ebandaka est-ce que ba revendika ki bongo journée yango ya mwasi nini basali pona valeur ya mwasi atelier nini conférence nini basali hapana biso comme contraire journée de la femme et journée ya kolata maputa oui ba maman balata ki ba sima ya kolata maputa liputa ya facile ya kolongwa soko bato bake hotel balati yango na ba facilité wana barobe mosusu likolo moto tozeli komona mokolo yango ya le 8 azeli likolo moto robe zeko tika ebolumbu nano akome sika bake kolongola yango te mais yango moko milongo ndeko tambi ngai ba biloko lokwa ya ba journée de la femme na mona kango ndieze perte ya temps l'état bimisela kango mbongo ebele mais l'état inconscient l'état congolais zena niveau élevé inconscience bato wana bakendaka ba conférence wana ya journée de la femme babenga bango na conférence ya Nesonganzila Fumukuzu ke muzala mpanda na Angola po ya kolobela bolamu ya ba congolais pe ya ba africain bakoya te bazena ntango te mais bakei na ba conférence wana po sima wana manjoli njonjo po sima wana bakei bisiko bakokenda mais landa na cesse omona misolo oyo ebimaki po na babiloko wana oui l'état le gouvernement mboka on ne construit rien de bon dans une fondation mal assurée. Soko mobande ze mabe ozene lokote ya kotombola ya malamu likolo na yango. Congolais akendaka na accessoire aze kotika essentiel. Mboka zena pasi. Mboka yonso oyo se développa babanda na bilanga. Secteur eze négligé na bamboka na biso yango wana. Soko tu bapesi ministère agriculture esalaka mwa pasi wana bacholi eze kwa bakundiyo na partage ya pouvoir bakimaka yango pena toze na ministère ya pêche et élevage okomona pe batravailleur na ye mokolo yango na ministère ya pêche et élevage bango pe balati pe molato wana ministère a doté bilamba nga nalobaka tokendaka plus na baaccessoire ministère ya pêche soko agriculture soko pêche et élevage
tozali même pas na bateau de pêche, même pas bateau de pêche te wana bakonzi ya mboka bakotia beforte mais tokoki toloba nano na bafete yonso ya pamba biso tozali na misolo wana te po biso foto tombola mboka na biso o Noël ezila nano o journée de la femme ezila nano o toluki nini e développaka mboka bato balia bato bamela nini balia nini bakolia nini soko toloni te bakomela nini soko tomisaleli te yango bozali komona toze dépotoir toze fulu ekunde ya bamboka yonso soko Chine amoni soko pangolais wana balobi azali cause ya coronavirus tokeba po bakonika yango bakotia yango Rio bakotia yango soko mosunini na linzanza bakoya kotekela yango bakongolais nalingi naloba mpona kosukisa nano esika wana ya journée de la femme mwasi congolais akenda au-delà ya raisonnement lite na ye valeur na ye ezali kaka te soki se compare na mobali égalité bakosenga ndenge nini tozali na loboko ya mobali ezali bokasi tozali na loboko ya mwasi ezali faible mais yango esanganaka mpo ya kosunga bango bazali na makambo ebele ya ntina bango basi wana ya politike oyo bazali koluka kokoma egale ya mobali mais entre bango nano basi baza egale te basi ya biro bamonaka basi ya bilanga lokwa basi bazangi ntina basi ya basse classe nzoka nde basi ya bilanga nde bazali kosala bomoi ya société wana nano baluki ko égalité nango te bana ya basi basalaka na bandako na bango bazalaka na accès te na baveranda kenda kotala basi wana ndenge base comportaka mwasi soka dwi mosala kaka banguna liboso bandeko ne ya basi na balabala te baluka na ino égalité ya mwasi entre eux sima baluki ndenge bakotombwana na société kosala baconférence po mwasi na mobali bakoma égal babanda mpe kobotisa basi oyo babali kuna bango balesbienne babanda mpe kobotisa batelespectateur boréagir na banuméro eza affiché botindela biso banuméro bamituna na bino na whatsapp na plus 243 82 319 FM bolandela l'émission ezali 89.0 nekondumeli kotala bamituna ezokota kolandela bandeko na biso l'IDPS hier na avant-hier kita comment fait-il partout ils sont au pouvoir PPRD babiloko na to mona ngote ke bakadre PPRD kobunda ba militaire PPRD bango na bongo bunda kasi de l'IDPS na pouvoir désordre makasi hier na avant-hier zaki na niveau limité au pesimbo mbo aboyi bakadre na bango koloka neza te ba militaire na bango koloka neza te nini pouvoir elingi bango te to ndenge nini ndeko nobele botale tango la nyongo na baitando désordre na kati ya IDPS lelo malaise za na kati ya IDPS bino bokoji bozo jongo ndenge nini malobe pa ina bino ndeko tambi pasi po bilan ya casse bilan ya koboma mboka ya IDPS ebandi ko mataliso makasi tango bakomi ko diriger mboka on les batika la grande opposition donc ça montre que bango bazalaki parti éternel ya opposition comportement wana ezali kokoka kolongwa te na bacerveau na bango comportement wana ezali kokoka kolongwa te omoni nauti koloba ngo tout à l'heure awa homme politique na biso bazali bapoliticien mpo balobaka be français sans ambition mais nete lelo IDPS akokontinue kotumba mpo nini akokontinue kobuka mpo nini bango nde bazali kokamba justement mpo basalaka politique ete mpo ya bolamu ya mboka bazali kowelela baposte bazali kowelela bibonga mpo nini oyo ndambo bazalaki kuna baza kotonga basusu mpe bazali kolia te toyibaki ensemble te toyibaki ensemble kobénéficie nango yo moko te yango te politique IDPS akoki kose comporter te lokola ya 2 ans passés po ya 2 ans passés ezalaki tozali koboya po Kabila asalaki boye yango tobuki tozali koboya po nani asali boya mais sika wa bino moko mombele insécurité 18 millions comme une insécurité makasi kolandela ba désordre zosalamela wana yako tolobi ba mituna te ba parti politique lokola basalaka na bango ba conférence ya komeka kokolisa ba cerveau ya bato na bango te c'est ça le problème masoloni ezaka na ba parti politique ria leader kindulemana ekota te na ba parti politique
au moins apena composition basali pena nzembo babwaki pe bakulutu na bango babini ale molange ye wana tufwa basilisi ope azakana koliko sona sima kuna talie zilanga kuna mupanzi bakei uo makambo esili bake na compte à l'état babimisi ebele ya misolo sans idéologie pour ce que ba parti politique ezaki ko développer idéologie de même président Kabila peuple walingaka inendenga ineliete président Kabila tango aki na pouvoir yaze koloba makambo mosusu obandika kana sima ba secrétaire banani kitana na se baze koloba makambo mosusu ngana kenda ba milulu na bango tango panzi sango namona nini namona kobina namona kolia ba pompa masanga esile liwana omituni toyaki kosala nini na se déplacer na caméra po ya kotala bato ndenge bakolela soko bakwise soko biloko nini ndenge bakomelela masanga to na yaki kosala nini biloko wana yango eze ko continuer te lelo IBP setanga komi na pouvoir ayebi ke inculkaka bato na ye mentalité ya bakas ya kotumba effort nini asalaki po ameka ko recadrer ayebisa bango a changer bango moral donc balona ki mai IBP so sala lelo balona ki mais yango eza elona mana ba cerveau ya bato na bango tango bazwaki pouvoir eloko balingaki basala to eloko esengelaki basala lavage ya cerveau ya bana na bango lelo biso nde toze na commande boze kobuka po nini revendication na bino ekoki lisusu te kozala ndenge to revendikaki tango tozalaki parti ya opposition po même tango bazalaki ko revendiquer étant parti ya opposition revendication wana ezalaki mabe po lelo pe perdre buka gate matala muka zeko oza partenaire pe ya cash pe kuna te wana kutu baze famille moko mais soko tozwa nano la muka o lelo akenda na opposition asengaka soko vérité de silo na thèse ndoto moko ya kotelema mais po nini abuka te donc le seul parti lelo na Congo azobuka azoza na bakasi taka IDPS mauvaise éducation ya parti ba téléspectateurs vont réagir dans ba testo ndeko tobele ya moto ka moda testo to kopi kotika moto ndeko na biso tonto depuis commune lemba biso tuna bino coronavirus wana bozolo belela wana ezali punition nzambe et eza guerre scientifique pour les gens comprendre un côté eloko mombe botami kaka komi ko bombo tevele azolinga yeba bino ozaka mingi mingi mena ko mukusu mayo wana eza nini punition nzambe tu eza na ngaka guerre scientifique lelo ba grande puissance lelo bazaki na ba guerre froide longo komi na ba guerre économique lelo bakina ba guerre scientifique eza na ba façon na to ningi Pas à la gaga monte église de réveil, Bolimbichi. Pour part monte église de réveil, monte à coquette dédié maladie dans Zamba, j'ai été. Autour de mon tour. Donc après c'est comme on a une église de réveil. Mais na lobby awa, osome ni poni. Pour na bandi à part bateau ya l'église yo de sommeil yo etonda nao. Bateau bakoki ko dédié maladie dans Zamba va cité. Mais il y a 15 ans, 18 ans passés. Ba pasteur bateya sideze etumbu ya nzambe mais lelo se révélé side yaka en 1958 basali yango ko sala oh bato balingaki bakenda soko na mec ba musulman ba boyite babangi coronavirus po nini balobi te boya na bino ala ko sala na Italie ebeti kuna bakangi frontière te po nini te bango bakolo biblia bango nde baya na Yesu bango nde bamona couper o Yesu akufaka nango po nini basambeli te posila papa peut suspendre ki ba messe papa boyi ba rendez-vous yonso alingaki azala na yango annulé yango mais po nini alobaki te nga moto na mona esika batiaka Yesu likonga soi disant nga moto na mona kali ngwando Yesu akufaka nango nga moto na komela yango mokili mobimba tokopelela kaka Yesu wana alongola coronavirus te baze ba charabia ba charlatan. Donc biso ça inconscient pour biso ko memelo ke na kombo Yesu tout est possible. Mais nazongi na yo ba pasteur balobaka sida eze tumbu ya nzambe ba confirma yango po to zena mboka balandaka makambo te coronavirus maintenant bazali ko ba virus eze biloko basali na koyela bino image mobimba bomona ndenge esika babokolaka ba virus parmi ba virus pe babokolaka Ebola eze virus ya kala basala yango kala oh
na tango ya Mobutu bayeba négocier tozali na virus moko tolingi to meka totala résultat nango nde Mobutu acceptaka bakina ko meka na village na Bandundu esika ba exterminate village mobimba po bazaki na maîtrise ya virus wana et c'est histoire to promettre aux téléspectateurs botika la brancher la mission na biso toko na koyela bino élément oyo ngai na tourner te bango nde ba réaliser virus eza biloko oyo basali basangisi epesa oyo coronavirus yokanti kombo nango ye tango maladie one bandi na Chine existaka déjà na vitesse ya kombo existaka déjà bande ko batindeli biso ba élément déjà na 2016 moto moko abi asombaka mafuta moko soko désinfectant moko mais na désinfectant na déjà ba comment eze anti coronavirus wana na 2016 oh coronavirus eze kombo salami lelo te eze ba virus basala kala basu eyebani tende ekoteli bango ndenge nini donc dur que coronavirus maladie ya nzambe eze moto ya kokia kanisa moto azanga cerveau samedi bazala ba musulmans ba ndeko sepela ke ndenge beti Chine par rapport que Chine ndenge bandaki ko linga minorité ba musulmans bazala ki wana te le bandaki na la majorité na ba réseaux sociaux monde na ke bandeko ba musulmans ba ndeko sepela à la frapper Chine mais le subitement et comme maman ko mokini mo biba ko ko la maladie ezeka plus ba musulmans ya République démocratique ya Congo nde bandeko komana na Facebook oyebi moto yonso oya yambi bonzambe important komaka bolole akomaka egbeyo akomaka mwa zololo sali mais ngala ko kamwa c'est vrai ndeko tambi boze ko seka mais ngala ko kamwa ndenge nini moto akokia fanda aze ko raisonner coronavirus ebeti na Chine po baboyaki ya islam esala makona ça le autre bonaki na ba réseaux sociaux ba téléspectateurs besoin na yango na lobby na réseaux sociaux ezekaka ba musulmans oya ya République démocratique ya Congo o batekaka na bazando soko baklinya bazali koyata inshallah bayebi yango te bazali koteka ndete baklinya bazali koya te basala nini bakomi likomakoma omoni quand la raison est perdue tout est perdu lokola kaka tobungisa bonzambe lokola kaka na ino toreconnaître fumuki mbangu te cerveau ya bato ekoraisonne kaka ndenge wana babenganaka bango lisu na meke période moko soko 2016 to 2015 soko mémoire nanga etalaki ngate pona ebola 2015 bayebisa bango boyawa te bongo bato wana soi disant bango moto baka na courant mukanda ya bosembo ya nzambe po nini bayebaki te bon nzambe akosécuriser po awa eza na ba musulman noir bate ya bango lola paradis tout est possible à celui qui croit. Donc, naba musulman bayebi tout est possible à celui qui croit. Naba mouyesu bayebi tout est possible à celui qui croit. Mais bango moko ba kolo religion bayebi que il y a des choses impossibles à dire. Donc coronavirus. Le coronavirus est impossible. Moi je sais qu'on pas quatre la ba messe. Pas kimi. Aze ko mona na terre. Ake bayepe na koshuko swazena. Ba téléspectateurs on a dans qui show émission. Ba yebi to téléphone mokolo mwalelo de kondobel botale. Banira ka wa téléspectateur. Cameraman alolalo. Bayi ndo totele mande ko domele botale na mwa lombango ba téléspectateur ebele ba ko ngo tumusaka biso numéro na video ya nzela ya singa so ba liba zo numéro so numéro ni plus 243 89 86 222 07 plus 243 89 86 222 07 wanando numéro na biso sur WhatsApp soko mituna soko ba suggestion ba lesquels nanzila wana to pesa bien merci ko bana ko tumusaka ndeko tambi numéro ndeko ndomele ya mwana to pesi ba tata mama bozwa ki mbene bele na ngonga wa kolanda biso malgré tout ce que makambo mosusu ko emeka ko interpeller biso ndeko ndomele lo bele ko très important ba chrétien na ba musulman batangisa bango moto nyonso zo kwa nzambe nyonso pane saka possible mais ko kama ba o ba yaki kote ya ba noir ba makambo wana bango pa na bango impossibilité ya nzambe ezali pape lelo so célébrer ba messe te l'église ekangami na Europe ba mosquée ekangami na Moyen-Orient na Orient yaka na Afrique okani bazolo ba kaso to église e ko sele loko te yeso ko silisa yango wana ezaki mayele te ezaki inconscience. Vous savez que la branche la RTFS 1 chaque lundi à 22h puis chaque vendredi à 11h nanzela cadrage sur na ndeko na biso kwa ku asonga ki biso pe na réalisation za na 9 lumière invité mokolo molelo za ki ndeko ndombele motale
pe na présentation ya yingi ndeko ngai ndeko na bino tambi koka soko lingo komelanga na WhatsApp plus 243 82 319 22 25 plus 243 82 319 22 25 tika ba mituna na bino na makambo nyonso boza nango na prochaine émission de retour na ndeko ndombele botale po ya mituna na bino nyonso kimia ya nzambe za na bino tokutani na poso ya